Yenge muzulu. Yenge batoto. Yenge batoto. Yenge muzulu. Fumu Kimbangu oye. Oye. Fumu Kimbangu oye. Oye. Fumu Kimbangu oye. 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 Mobilisa mokili mobimba. Vita. Vita kaka. Vita. Vita kaka. Vita. Vita kaka. Vita kaka. Vita kaka. Matondo mingi mbuta, tomoni yo ba ba papa na nga na ba mama na nga nyonso na kombo, elingi elakisa nini? Te, kombo eza elembo oyo esalaka, ekombolaka esika eza salite. Afrique bato bakufi mingi. Afrique souffrance eleki mingi. Yango Mvuluzi Kimbangu ye moko asimbaki kombo, nde biso mpe tosimbi kombo. Kombo tosimbi ndakisa ngonga oyo eza ngonga ya Mvuluzi Kimbangu. Eza ngonga oyo esengeli Mvuluzi Kimbangu aloba. Esengeli Mvuluzi Kimbangu atambusa ya susu ngonga mondele te, ya susu ngonga ya mutu te. 21 liboso 2021 eza siècle ya Mvuluzi Kimbangu. Yango tolobi bafwa bafwa basala basala. Sikoyo tozomona bino bolobaka mabele ya Congo to mabele ya Afrika eza mabele ya bakoko na biso, mais tozomona na kati ya mabele ya Afrika ba etrangers bazoya kosakanela biso, ba etrangers bazoya kosala ba manigances na bango politique kati na mabele na bino. Yo en tant que ngunza, mosusu kanda te yango osimbi kombo to likambo nini? Kombo oyo nasimbi elingi koloba soki mutu azalaki na salite, soki omoni mutu akomboli salite, elingi koloba akomi na bwanya, a comprendre, akomi na salite pembeni. Soki oza na bwanya te, okolala na fulu. Soki oza mayele te, okomona nga nie ya mwana pembeni na yo, kasi oyebi na yango te, nde okotika bongo bongo otiki na yo. Mutu mundele abomi bakoko na biso ebele. Afrique eza mabele mabe, eza mabele ya bakoko nanga. Afrique eza esika oyo bato bakufa ebele na ntina ya Afrique. Yango moni kombo tosimbi eza munduki, kombo tosimbi ezokombola. Oyebi na kala soki mvula elingi koloka, soki mvula ezoloka, bapesi mwana suka kombo, mwana suka kombo abandi kobwaka likolo, abandi kolingisa likolo, mvula ekangamaka. Ndenge ngai nde nasimbi kombo oyo, ntina ya kolakisa ete trop c'est trop, mondele okoboma susu te. Biso ba Africain toboma bandeko na bino te na bamboka na bino. Koma kaka oyo ya biso bobomaka mpo na richesse na biso. Ale non. Wana nalobi atake ngunza ntumua ya ekeke ya mine, nalobi no no, bato bakokufa susu te. Tobetele Mfumu Kimbangu maboko makasi. Olobi mpe malamu mingi, moto so akufa te, mais tozomona lelo lisano ya politiki, yango nde actualité lelo. Babi élection na bandeko na bino mosusu, élection eza na 2019 le 19 mars, mais biso awa toza na Kinshasa na ba Congo Central, baprovince mosusu, ekozala le 30, le 30 plutôt, ya dimanche oyo. Omona te ke eza contre basali mpona bandeko no mosusu bayindo? Bakokisi na maloba ya Mfumu Kimbangu mpe bakokisi na maloba oyo Mfumu apesaki biso. Mfumu aloba ani? Mfumu alobaki: omoni, pour le moment tozokota na version mosusu. Version wana, oyo aza na esika azwaki bokonzi na élection te. Tuna président Kabila soki bokonzi azwaki, azwa bongo na élection. Azwaki na élection te. Papa akei, azwi bokonzi. Oyo mosusu koloba te. Tolobaka ngo le 23 décembre, élection eza te. Tolobaka ngo bana le 11 11 2018, tolobaki yango mpe bangunza, tolobaki yango dia bien avant. Kasi tosengi kimia na mboka ezala. Toyebi na ezala opposition, majorité, baye basimbi bango eza mondele. Ezala communauté internationale ayebi yango. Soki élection kozala te, communauté internationale ayebi na yango élection kozala te. Omoni lelo, tala bandeko na biso opposition, bamosusu balobi ville du monde, bamosusu balobi nini, pas de ville du monde. Kasi bakendaki Genève. Omoni, papa journaliste, bayindo yango nalobi na bandeko bayindo, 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 tokufi mingi. Tokufi ndenge nini? Tokufi mpona bandeko na biso bapoliticien baotinda biso tokende kopie mpona intérêt personne bango moko. Oyebi, bamosusu batindaka bino bo marché, bokufaka. Alelo bakomi ba premier ministre. Est ce que boengage bino? Est ce que balobelaka bato babomisa? Yango wana, ntango tokomi nango, peuple congolais, lamuka, oyeba esika nini mpasi na yo ezali. Mpasi na yo eza pa bapoliticien te. Mpasi ya mutu mwindu eza kaka na maboko ya mondele. Mutu mwindu oza na mowumbu yango, mowumbu na yo ezali ta soki okangami na nzoto, okangami na esprit mpe molimo na mosuni na yo ekosala eloko te. Soki okangami na nzoto, molimo na yo eza kokangama te, okobunda, okobima. Kasi moto akangami na esprit, ata asali ndenge nini, nzoto na ye elialaka. Soki molimo na yo elongo na nzoto, kumba kuma foi. Peuple congolais, kumba kuma foi. Peuple africain, kumba kuma foi, parce que molimo na yo, mondele esi abomako yo. Okoma kofinga molimo na yo, olobaka molimo ya bakoko na nga ya mwana kindoki. Obosani, pour le moment mondele nde ye nde lelo asali. Lelo biso baafricain tokomona mpasi. Omoni, papa journaliste, pour le moment ngai papa Kosi nalobi boye: Congolais, ebale monene etelemi liboso na biso, ebale monene etelemi liboso na biso. Kasi ebale yango, mpo tobima na ebale wana, so tolingai na biso, oui, tokozala marche, tosala marche mpo na mboka. Natindi bino marche, kasi marche tokosala eza te mpo topiller mboka, parce que pillage esali mboka na biso ekoma na niveau ya se. Tosala to marche avec kombo na maboko, to marche mpo na nini? Mundele tika mboka na biso. Tala lelo nakopesa bandeko na nga bayindo. Rwanda, un petit pays moko ya moke, mboka moko ezanga richesse, baza bandeko bayindo, kasi basaleli bango usine ya coltan, kasi baza na coltan te. Yenge muzulu, yenge batoto, baza na coltan te. Usine ya coltan wana ezowuta na RDC. Mundele apesi bango bozwi, ale botonga usine ya coltan, koraffine coltan. Elakisi nini? Elakisi atindi bango boyibaka, botika guerre ya RDC te, bokendaka na RDC boyibaka. Komone nani? Mundele. Mpo na ngai, ntango tokomi na yango, ezala Monusco, bongama, kanga bisaka, tika mboka oyo, mpo ti tokoma tokokota le 4 janvier te, tokokoma le 4 janvier te. Bolinga bolinga te, kindu za mabulu. Nasepeli katolike lobi, namoni bayi politique opposition basepeli na maloba ya katolike, majorité ekomi kofinga katolike. Balobi église azalaka na milieu de village. Ndenge nga papa Kozi naza boye, naza na centre, na opposition na majorité baza bana na nga. Sikoyo bandeko na biso banyokwami mpe mingi, lokola banyokwami mingi, yo en tant que ngunza, solution, en tant que mwana ya Mfumu Kimbangu dia Ntungu, na solution nini oza nango? Matondo mingi. Soki lelo solution ezali, solution ezali lelo Kabila akolongwa, tolongoli Kabila, tozwi mokonzi mosusu, totie nani? Fayulu, totie na place. Na bunzambe nini ekotambwisa Fayulu? Fayulu akozalaka mongamba mundele. Tolongoli Fayulu, totie awa ayeko, tozwi ndeko na biso Kisekedi, toye komatela mutuka yango. Mutuka yango mundele atika adoko na bapiesi nyonso. Mutuka yango kombo na yango Kimbambala. Ata mutu mwindu soki omati yango, kombo na yango 20 Vatican. Soki omatika mutuka wana, kombo na mowumbu okosalela mundele, okosala nini? Yango mpo na ngai, avant élection esalema, tobloke élection ekozala te. Oh. Oui, tobloke yango ekozala, biso bangunza tobloke yango. Oyo nanga azoloba, nanga aza na mvutima ya kombo. Ah. Oyo nanga azoloba eza maloba ya Mvuluzi Kimbangu. Yango moni alobi trois provinces evote te. Sikoyo soki bobimisi registre ya baprovince ya 23 province oyo ekozala vote, soki mutu wana koleka, oyo akoleka bavoi abimi président na janvier, na mars province mosusu ebimisi oyo azalaki na point moke akomi na point mobele, eske wana azwaki akondima atika bokonzi epa mutu oyo po ebakisami likolo? Eza likanisi ya guerre, kasi guerre eza te. Na kosenga na bakongole, nasengi na bino boye, to réfléchir. Mpasi ya mutu mwindu euta wapi? Émission euta kokotisa mikolo yango wana. Mpasi ya mutu mwindu euta wapi? Mpasi ya mutu mwindu euta epa mondele. Mondele yango ndenge nini? Bonzambe oyo aplika biso na bonzambe oyo akotisa biso, tokoma bawumbu na esprit. Molimo na yo oza na bowumbu. Mondele akangaki yo na bowumbu na politike na religieuse. Sikoyo tobimaka na politike, sikoyo eloko etikalaka eza bonzambe. Esengeli bonzambe ya Kimbangu etelema na mboka oyo. Soki na mboka oyo bondimi na bino maloba Kimbangu te, papa journaliste, bokita bomata, Kongo ekobika te. Ata bozwi Kisekedi botie wana, akozwa 0 0 oyo Kabila azwi, 0 oyo mpe Kisekedi akozwa, 0 oyo mpe ndeko Fayulu akozwa, 0 oyo mpe nani oyo Ramazani akozwa. Solution ya Kongo, kombo nango Kimbangu. Yenge Muzulu. Ok, toyoki yo. TV ezalaka ntango lelo tozokota, nayebi te mot d'ordre na yo eza mpe na bana Poto bazala na nkombo to orecommander mpe bana bilaka mpe ya mwana bilaka nyonso eza na mwana Poto. Mikolo oyo 01 nsima nkombo osambela. Ah, soki oza nango te, tokotindela bino nsima nkombo ntango osambela. Yebisa bakulu bakufi bino, bokufa, bakata bino maboko mpo na Congo, bobundela Congo. 2019 eza année oyo eza oyo ya kokufa, akufi mpo na lobiko ya Congo. Mpe le 4 janvier, biso nyonso bayindo nyonso, ntango tokóma le 4 janvier na 0 heure, tovandi na se, tobelela baye bakufa, tobelela bango baye bakata, baye bamutu ya bamba. Boloba liloba mpo tolingi te bowumbu oyo tozala yango, tokóma yango na 2021, mpo 2021 eza année ya suka oyo sante ya Ngulusi Kimbangu. Tobetelaka maboko makasi. Mfumu Kimbangu oye! Mfumu Kimbangu oye! Kimbangu oye! Mobikisa mokili mobimba. Alleluya! Yaya Kimpa Vita oye! Yaya Kimpa Vita oye! Yaya Kimpa Vita oye! Afrika. Mama ya Afrika, solution ezozwama te. Tomoni baprésident de la République bamozwa. Bon, mama Olive Lembe bakomoluka solution mpona bino, bakotya ye kombamba, bakopesa ekoma mama Kipavita te. Aza chrétien. Oh, aza chrétien wapi? Te, mama Olive aza chrétien, atongeli bamupe table ya monene. Yebisa ngai nzela yako omoni otia komasi ekomaki mbango yango na batia moko boye. Soki oza na nzala, olobi te ozala te, naza mwana Mfumu Kimbangu te. Atongeli basango temple nzela Kamba, nzela Kamba eza mabele. Tala baéglise na biso, tala baéglise na biso. So est ce que bino bokondanaka mondele, bokondanaka bato baadhérer pa mondele? Est ce que bino bokosala association moko te, bakonzi mpe baye mpe baconsultaka bino en tant que bayindu bakolo mabele? Oyo nyonso bomoni baza bato bamonaka te. Est-ce bamangomba oyo bango bakenda kovisiter, bapasteur bakotiaka demande na poids to ngai oyo pasteur ake tosanga ke ayekotisa demande na poids? Totindaka balettre. Oyebi, lelo ngai papa journaliste nasali sakola cimetière une année, ata caméra, ata caméra ya RTNC evisitaka te te. Bakonzi na biso, bongo na bango nkombo nango mondele, bango na bonzambe. Moni lelo bakomi koyiba o politicien aloba: "Ngai, moi je suis descendant de Mfumu Kimbangu." Na ntango ya pasi, ntango ozali kolia, oyebaki ye te. Yango toza ya etumba, mbwa aswi mbwa, bisimbi ya mai, bisimbi ya mai baza ya kotelema, bisimbi ya mopepe baza ya kotelema. Bango balogi bazoya kobunda mpona mboka oyo. Tondo mingi, émission komi na suka. Nini okoyebisa na bana Poto nyonso oyo babundaka kaka kuna, bayaka te? Sikoyo 2021 babi makambo ezosila. Il faut baya. Soki oza mwana bilaka, il faut onyataka mpe mabele ya Kongo. Omoni ntango yango Kongo oza na danger, okoya mpe na danger wana, oyo kovanda na Kongo. Bakoya te, babanga. Wana oza mwana bilaka te. Oyebi makambo oyo biso tolobaka awa, nazoloba devant basango, nayebisi basango: bino na mboka oyo, bino nde, mpo bato oyo bazonyokola peuple baza bana na bino, basambela na baéglise na bino. Baza bandimi na bino. Baministre wana bazonyokola peuple, baza bandimi na bino. Seni wana bino bato bogera bango, soki ebukaka lokuta eza bino. Tour oyo ya suka yango oyo ndenge nanga, soki bolongoli nanga bowela sokiti wana te, bopesa yango bana bangunza bakenda kodirige, mpo mwana keba akobanga. Po au moins lokola nga papa Kosi so bapesi nga kiti wana, ata munduki eye awa, nakoloba verite, omoni nakufa mpona verite. Ndenge nalobaka verite, nalobaka Yesu aza motindami ya Nzambe te, motindami ya Nzambe te mpona libota bayindo oyo yangaki kombo na ye Mfumu Kimbangu. Oyebi maloba na tolobaka, babomela kongo bato bana bilaka, bandeko na ngai ya Belgique, bana na biso ya Londres, ya France, ya Allemagne, ya États-Unis, Genève, tosengi na bino bisika Dubai, bisika nyonso bozali, ntango toza nango tolingana. Omoni émission ekoti, omoni papa Kosi lelo nauti kovisite, lelo le combien? Le 28, nauti kovisite bandeko mosusu, naotambola, nauti na église mosusu. Bomoni nga wana, nalingi ntango toza nango, il faut tosangana mpo tosangisa bokasi. Nasengi mpe na bana bilaka tosangana, kozala mwana bilaka te oyo ya bafacebook. O ngai naza boye, mwana bilaka ya Facebook, nabanda kozape kofingaka bato. Omoni mokambi moko boye, mwana nsengi aza ndoki, papa Kosi oyo likosi molai, papa Nkusu moboye boye te. Ntango tokomi nango, mpo tokomi na ntango ya 2018 esili, tokoti na 19 heures, butu seliki. Omoni na butu Satana atelemaka makasi. Pour le moment, totelema po todefendre mboka na biso to nation na biso, todefendre yango. Oyo combattant ya Zimbabwe, oyo combattant ya Mali, oyo combattant ya Afrique, Kuala Lumpur, biso Africain nyonso tosala a États-Unis d'Afrique. Likanisi ya Kadhafi, Kadhafi totia yango na motu. Badirigeant africain, président Sassou, président Kabila, président na biso ya Angola Joao, président na biso ya Afrique, baprésident africain bosangana. Mundele soki apusanaka penepene na bino, ayaka avec intérêt, ayaka naye kosunga bino te, kasi aya kozwaka mbongo mpo na bino, mpo atongaka bandako na ye, ye alingaka grande puissance na mabongo na bino. Bato wana mpe bango mpe kaka balingaka, bazwaka minduki, batekelaka babandi, baya kobundisaka bino. Yango lelo mpo na ngai, Afrike, biso baprise africain, bosala MONUSCO ya bino moko. Chaque pays ezwi basoda, tosangisi basoda na biso, tosali États d'Afrique. Oyo eza makambo ya Congo, jamais Belgique a défendre yango awa na kokangela baprésident na biso, non. Na oyo etali mpe religion, na oyo mpe etali religion, na oyo etali religion, ah pape, yo bokontinue nsima na Vatican, yebisa bandeko na yo, yebisa bandeko na yo, ngai na oloba makambo bomonaka na 60 na oyo eye na 2018, oyo eye na 2018, na 1959, oyo obimaka le 4 janvier 59, eza mokie. Tuna ngai, na ntango wana babimaka basoda misato, kasi sikoyo Kimbangu abimisi 12, 3 ekimisa bino na monduki, kasi 12 oyo baye na mundele ndombe. Yo mundele ndombe okoma mundele ndombe, yo okoma kolabo ya mundele, okozika. Yango moni nde tosimbi nkombo, nkombo tosimbi awa eza ngo munduki te, kasi ke bakobundisama te. Soki obundisi nga, nombre de kombo oyo eza nombre ya tio ya munduki mpo na simbi. Matondo. Matondo. Thank you.